Bozali ebele kolanda pro Congo Mag to mata na avion ya information elongo na bino parce que pepo ya ba information ndezala kawana pour la kopesa bino plus de précision na makambo nyonso oyo eleki bongo na République démocratique du Congo. Fongola magazine oyo pona kotali sa terrain très parlementaire et sene makibongo mokolo ya lelo des chambres basieja ki bolanda ba détail na commentaire oyo. Mardi 15 mars boyeba ke le des chambres ya parlement congolais ba bibongo na kozongela nzela ya palais du peuple ezali na occasion ouverture ya session ordinaire ya mois de mars pona exercice parlementaire 2022 pona yango na chambre haute cérémonie officielle et salemi na salle de conférence internationale ya palais du peuple na occasion onde le président ya sénat honorable Bahati Lukwebo asengi na gouvernement congolais ba bibongo na ko privilégier création ya ba richesse pona ko améliorer condition de vie ya ba congolais na maloba na ye le président Bahati Lukwebo ayebi bongo na kotal sake adoption ya budget esengeli lisusu te ezala une simple formalité tope une rituel annuel de bonnes intentions oyo ezali n'impact réel mon côté na bomoyi ya bana mboka na assemblée nationale kuna le président Christophe Mboso na cadre ya discours officiel na ye alobela ki mingi penza processus électoral ndenge kaka ezala ki publié na feuille de route ya seni na boende atalisi ke ba contrainte sécuritaire financière pe technique oyo seni ayeba ki bongo na kotalisa ekoki pe ko risque ko pesa kokoso na calendrier électoral kasi pona koza processus électoral crédible pe apaisé le président Mboso ayebi bongo na kosenga na ba institution ya mboka na biso ya koyeba ko respecter indépendance ya seni bosengeli koyeba ete nyonso oyo esalama ki bongo na présence ya premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde avançons seulement Polobi et Kole Kalelo. Secrétaire permanent ya PPRD Emmanuel Ramazani Shadar ya talisi na communiqué moko na justice te bakende na lombango ko libéré ndeko Ferdinand Kambere o azali SPA na bango pe atalisi lisusu makambo pouvoir en place ezali bongo kosala et koza la kaka intimidation pour na bango bakubanga yango te bolanda ba détail bore le luzolo. Yesale makina communiqué signé par le secrétaire permanent Emmanuel Ramazani Shadari ya parti du peuple pour la reconstruction et la démocratie PPRD na Mokusi. Bazali ko exige libération sa condition ya Ferdinand Kambere oyotilelo azali détenu na prison centrale ya Makala pour na infraction ya coup et blessure volontaire contre collègue d'ailleurs ya parti Ardan Kabambi. PPRD parti chéri ya ancien président de la République Joseph Kabila Kabange Azali estime que Ferdinand Kambere a azali victime ya opinion politique au Sénaye. Ezali dossier moko bien monté na pouvoir en place na ko utiliser justice instrumentalisé alors que pona bango SPA Kambere a azali bongo innocent yende kutu azwa ki kou e blessure ya Arda Kabambi Bukasa na restaurant moko na commune ya Gombe. PPRD bazali lisusu ko prévenir que jamais ba kozala intimidé par un pouvoir totalitaire en de bandage oyo bazo ça la ba violation ya ba loi ya république kutu bilan na bango ezali négatif feuille de route na bango mawana mawa bazoye bate ba ko présenter na population congolaise nini po mokili mobimba emoni ndenge manda na bango mobimba eleki ata eloko moko ya malonga te oyo basaleli na ngambu ya population le contraire kutu pouvoir en place nde ba escroquer population congolaise na taxe moko illégal ya ram po na rappel Ferdinand Kambere a azali jugé na tentative ya maître après réqualification des faits coûte lundi 7 mars 2022 outikoleka ministère public ba senga ki condamnation ya SPA ya PPRD eza la bongonde ya peine capitale kasi biso pro Congo toza kotalela toza pe kozimele ndenge justice akokata masolo oyo. Kota la bosoni oyo ezali kosalema bongo na kati ya ba église mokolo ya lelo population congolaise atikali simate bolanda ndenge nini ya komonte na conflit oyo ezali bongo entre pasteur Mike Kalambai pe pasteur Moïse Mbie ya cité Bethel. Ya mambo soni de pasteur baswani lolambo. So ba nimina bango ba ozwani. De pasteur baswani lolambo. So bango e bate ya ka nimina bango bate ya bango nini. Pomona ta mukola suka ngomoko mavenda ko babe mukola suka mambo ozale bele yango ne bandi
Peu importe le camp, peu importe Moto Azana raison, Moto Azana tort. Hein, pour Nangaï, Bakoyi Kofan dans la bango, Ndenge Balobaka, le linge sale, c'est lave en famille. Bakoyi Kofan dans la bango, moi na maï. Pour le camp, boye, pour le camp, les gars qui boye, na mona qui tout ça la boye, tout ça la boye. Parce que, na ma camp, moko banda bamboa kela, jamais moninga kondima, tort naye. Motonyon soit kolokaka azana raison. Skota motonyon soit azana raison ana na ibike ba secret belé kobima. Pona ngai ba tchana se boyo kaniza la balakisa exemple bazala ba exemplaire. Balakisa biso bolingo bate ya bandimi na bango. Moise mbi ya banda ko nyima ke mai kalambai aza coach na e ba ko be balate. Mais le mongo e kaboli bango. Ezani ba loge ba koti nge sali bango bongo. Pour le colo ya elo mo muke madiabu baninga bo mwana lelo bakabwani yango lo na pesa bango na elo na lo bana bango mi ba sai na nzambi batika buzoba pour kande nzambi e ko frapper bango tellement bango ba otanga ko manzambi na sima ba osala mamba mabe kande nzambi frapper mo so na likula mambongo ba sai na nzambi et puis ba camarade ya kala mbunge kaboli buneza sonyi. Ils ont souni. Moi, na batope bala na beglisa. On est bloqué bon na kisi. On m'a pena bon mona ki ba sel na nzambi na bon ba osala ma mama be. Mais bon la ndara bango te. Bon tu ba reseduit passer. Bon ba ka boye yango. So na ngo yango. Conseil na lu bakaka. Tang botele mali bo so batu. Et tout lu kwa batu bo zo te ya bango ki ba changer. Bino li bo so bo bekana o changer. So ku mezaki mambo nzambi. Bako panzanate donc biso to bataki bana mboka ba kinwa solo ba congolais 100% hein donc so ki baza nzambe bazongana mais so bazongana te seke baza bata ba loge bata ba numero hein bata ba butu bata ba sese ba kuzu hein baza ba sale la nzambe baza ba l'homme de Dieu baza la bomoko eza mamba soni entre te bozo bebana e bongo bandimi siko ba kosala ndengeni ba ko be en tout cas po nanga na singi po na bango. Bazala kimia pe ekota bayoka gauche droite teza mabe bazala kaka bomoko bayoka na donc l'argent trop dit to loba donc mbongo to ay ko kuta ngo to ay ko tika yango nyoso o moni ba puta na ezaka likambo ya mbongo ozomona yaka likambo ya mbongo donc ba vanda ba solola bayoka na bazala bien très bien o basaleli baza basalela nzambe ba l'homme de Dieu donc ba tika ba biloko ya mamba soni. So mon on a aussi un rapport avec mes balais, en tout cas la paix. Kolandisa mana drame oye le kaki na lwala ba pli précisément na Luboudi boye ba te zwa ki penza ba victime ebele pe ba blessé yango sénateur Michel Kanimbo pe ex vice ministre ya budget Félix Momat ba sengi na gouvernement ba ba bongo ko zwa penza en charge ba blessé pe ba mekala ko kunda na kimia pe na honneur bandeko nyonso ba kufaki bolanda ba détail boré le luzolo. Et sali déjà 5 jours mon coca. Wapie pay déraillement ya train et salemaki na village qui tenta na Buyofwe na 19 km ya chef lié à territoire ya Luboudi na province ya Lualaba. Oyo et causé 75 morts, 125 blessés graves dont 28 personnes bazalaki traumatisées. Grave. Kasi on dirait ba Congolais et belé bazo bete yango kara, y compris na gouvernement. Alors que 75 personnes oyo ba koufi, bazali bongo na makila ya ba Congolais, koutou bazali ko mérite, ma tanga na bango ezala bongo deuil national. Kasi la plupart ya batu ya libanda ya mbokande, bazali koyo kamawa. Et komi na kosa la population ya lwala ba pasi na motema, ba komi tout na soki République démocratique du Congo, ezala kaka na Kinshasa, parce que na drame
ya matadi kibala oyo salaki 26 morts ba monaki implication ya gouvernement y compris ba congolais nyo sur ba réseaux sociaux kaka kokoma je suis matadi kibala mais na tour ya drame ya déraillement ya train oyo ne foudi pembe kutu ancien vice ministre ya budget Félix Moma a azali ko akize gouvernement central na trois matières précises ya liboso na o etali silence ya gouvernement central sur les circonstances réelles ya drame lieu ya enterrement ya ba décès et puis plan contingence ya prise en charge ya ba victime na nga mudai le sénateur Michel Kanyimbu a sengi na gouvernement central bazwa ba mesure immédiate pour na ba funérailles digne ya ba victime oyo lors ya session ya rentrée parlementaire ya lelo pour na rappel déraillement ya train oyo esalemaki mokolo ya vendredi 11 mars 2022 na territoire ya Luboudi na province ya Lualaba oyo causé 75 morts na 125 blessés selon porte-parole ya gouvernement Patrick Muyaya. Toti kalakaka na makambo etali bongo transport ya chemin de fer boye bate pro Congo mage kitaki na province ya ba Congo après Lualaba pona ko sale la bino constat ya état ya gare ya Kasangulu bolanda ba détail boré le luzolo. Et le bas peuple ne Congo nzila ndiku tonze la rai. Oyo ebanda na gare centrale na commune ya Gombe. Et kenda ti na ville ya Matadi na province ya Congo central. Kasi awa. Tozalinde na gare ya territoire ya Kasangulu. Bilomoko. Bota la eta e komela. Abandonné, matiti ebota ebele on dirait kaka forêt ya yangambi. Rai ebeba, moyen train et les canalisus mala mouza la raté. Ba fait la signalisation, bobo sana ekufa na yango, michopo na ngwa ya kati kutu, ba kolo na ngo, ba iba. Oyonde, train ki bola bola auto yebi e bandaka kolega 17h na Kinshasa, e bandaka kumabio a roli abana nyonso ya kin. Bazalaka soki ba moni ki bola bola, bazalaka na sengwe makasi. Ba ebi ke mbimbi, ebaki sami na sani. Couleur na yango kutu, okotala yango deux fois te, poka kandenge belge atikaka yango, ezalaka kaka na couleur wana. Soki bala musi arima otostalei, akokanisa kaka ezalinde na generation na yetonga bandaka ko renye. Mwa katre wagon oye mema ki bongeti ya fufu, kasi zalaki na yango, ya privé. Yango yo baza ko décharger. Loro la mie beti bango, mutu na mwasani ya tiaramade sunaye, azarulia. Ba wagon misusu, ebo mwana na yango fikini ya bana nyonso ya Kasangulu, awande, ba yaka kosala mama pate, na baje ya papa na mama. Ba kiti ebele ya kati ya wagon, ebuka na bukana, e koma na ngwe sika ba ya makasi, ibuta na ndi ba komina ba kiti. Puli ya bakonzi. Bakonzi nini? Bangonga kande ba yebi. Ndeko yope, autaki komela ya ye bombe, liye de repo na ye, na tren. Lola la muki, bombe tchaka miya makasi, ae kotala basa ya fufu na meche li sekite, paske ye, azana mokate, posa na ye, ezali ali ande mbuma. Lola zomo na yango ya poussière, ezo matayeti na mutu. Bino mo bomoni, ba matiti, gare deja, panda ba ten ebele, misala ya gare esala marate, ba projet nyonso chef de l'état zoloba eke nango neya nzela eza ko kufa c'est déjà au ba 5 ans 5e année yango yo ba travaux ya relance et sala maraté ba mbonga relance e bimaraté ba konza onatra ba komi mikanda par ci par là ba koti mikanda na ba ministère ndenge na dans ba sorte nyonso par rapport ya relance chemin de fer donc de kin matad nzela eza ko beba Bakonzi, bozomo na tendenge SPT, ex onatra e koma par terre. Trafic ya kin matadi na nzela ya train. Eza la rali susute, alors que, e bandaka ko permettre na bakinwa bali ya tre kitoko, bosa la iloko na secteur oyo, pone eza la bien. Ministre de transport, cheribia okende, moyen de transport, eza la rakaka voiture na avion te, même trepe. Ezali moyen ya transport ceux qui bossali quelque chose et vous allez bien ceux qui coûte ya on a traba train vous allez les mana et bongo métro et ya mukoloni ceux qui voulait et beti balobaka na français après la pluie vient les beaux temps mais na bande ko kimbanse ke bazali kaka ba victime ya inondation bolanda ba détail
Soki basali boyete bakozwa kimiete tozali na komine kimbaseke précisément na quartier Kayolo Musala bozali komona bandeko bazali kosala awa boye ekoma na yango nde physique na bango ya mokolonyoso awa soki kaka mvula enoki model maye kotela kabandeko na mapangu bokozwa idete botala bino moko ndenge bazali ko pepa pepa awa boye sima kaka mwa mvula ya mukie konoka botala neti tata oyo malgré age na ye kasi azali na chouette poso ki asali boite pasi likolo ya pasi nyonso oyo po baka nivo nyonso ya ngamu na bango ekoma na yango bouche pe tonda na bosoto yango soki kaka mwa mvula ya muke kombo na bango ezali nde kozinda ya koyeba ezali ke ndenge bozali komona mai oyo boye esalaka 3 à 4 jours po ekita na micro ya po Congo Mag boyoka communication ya chef de riz terase ezali notile do terase etongi mabele moye ko kiri ango comme tel pesate peto zo ka assistance mo kote ata ya boya komi ata ya nini peto mona ka visiter mo kota ya ko sala ta visite nande zo di mama ibo non ou to tout ça be fort abiso mo ko soma basaki pote to ka na mai pote mai zo derange biso ezo ta partir ya barbara moba suki kuna mai entre na ngosa muke mai suki devie e komi ko kita na veni o ya monene si manango e komi ko se partager na mapango a tabakara niveau exacte donc ce que vous les bêtes côté yé boy baga bino nyonso vous allez vous lamuka pour beaucoup d'inda ba mai ce côté la banda ko na mapango de moi yo moko de mende to pepa ba musu si ba pepe pepe de ba tongo ce que la retard va pour donc parce que donc ba car niveau mai ba ce ça car niveau côté faire bon route mukali les autres qui la biso côté au makasi les autres bouka ba mire ba na tane to moto ngato ba mire ba fang Papa Jantini Ngobila papa tale la nanu bana quartier Kayolo likambu oyo po ezali normal te ba fanda kana bosoto boye po na ba condition ya mabe oyo bondi melangai bokono eko rate bango ata mukete avançons seulement polobi ekole kalelo soki kutu na kati ya capitale oyo ezali Kinshasa pasi ya mai ezali combien de fois po la bandeko ya Kasangulu botala na 21e siècle oyo ndenge ni bazali kosalela toujours mai ya source baleli na micro ya po Congo Bolanda tango régi des eaux azonyokola ka population na likambo etali mai surtout awa na ville province ya Kinshasa kuna na Congo central précisément na territoire ya Kasangulu na quartier Mawete population bango baboela bango koloba air nyonso po solution ya malunga pe ezozwa mate ba préféra ba salela ka mai ya source oyo bozali komona vraiment ipona komela bonzi melangai oyo soki omeli yango libumu pasi o levir eko uta wapi c'est naturel naba oyo bazwa mwa chance batiela bango ba robinet na mapango mai ebimaka soki régi des eaux a décevoir bango pa de semblant bango tout secours kaka awa tala liquide naturel inodore incolore sans saveur à l'état pur ba français baloba yangoyo bana mawete na Kasangulu na masolo ya mai tolo ba penza ke bazwa refuge kasi malgré cela baza pe na ba difficulté belé oyo ba kuta na kanango na source oyo boyoka quartier oyo ezam nene mais ba pompe zante ba pompe zé soukaka na ba kota prince biso pemeni ya nesto mai to sale la kara yango ezala ba bébé na biso mai bazo mela kara yango o mais elosko to zo senga ba sungela biso ngo ndenge zala ki liboso eswana mepo soki mbule beti ba poubelle nyonso ezali kolo mona ba salte msi so bana mikepe ba ko ya twana Kasangulu awa to tana quartier de Bouvert quartier Mawete mai o eservi biso population koto nyonso ba onyo so bazali kolo o ba utara ga ba yaka na mai utaniza mai mo kitoko mai mo kitoko mai moto mela en tout cas ezala ga bon ba tope ba sala pe ba opi ba yaka pe awa ko zwa ko sala la pe mai opo e eza bien ba kondi ya Congo central na bandi boyoki bozwa na nu solution pona likambo oyo régi des eaux makambo ya boye esengeli bomona ka yango po boye baka ndenge nini bozo sala misala na bino kutu na Kinshasa bango pe bazo boule deja ba lukata Moïse moko aya abimisela bango ata mai na libanga po bango tu balala kaka wana po régi des eaux boye makaka diaka Miss
zo point ya ba commerçant ndenge nini bazali ko zwa tracasserie ya makasi ba se décidé ba communiquer na micro ya Pro Congo. Il y a la Kinshasa Mokumba pour informer bango na mai ba yoka na lolenge ba bourmesse ya ba commune ba lingi tango nyoso ke ba commerçant ba futa taxe professionnelle annuelle mura na mura pas en représentant de vérité mura na mura. Alors que conformément à mibeko lobby que moto ce qu'a fait l'activité na ye a futa taxe professionnelle annuelle document ba repé ça ye ezali autorisation de vérité yango ezali pour toute la durée ya vie ya établissement. Donc voilà, tata mon conseil, quand ça va être décision là, gouvernement provincial a vu la Kinshasa, la lettre le 29 janvier, il y a moi un bouc à ministre provincial Jean Bouzi, à Komaki Yango. Mais ça, quand vous savez, ça va pour moi, parce que vous êtes rebellé contre ma décision à chef de l'État, contre ma décision au gouvernement provincial. D'ailleurs, mais c'est aussi qu'il y a un bouc à gouvernement provincial, ils ont un gouvernement illégal. Attaque syndicat, tout le monde a membre dans la pour informer par moi que l'attaque professionnelle, les attaques seront existées, mais vous dans ma gambou la nuit sauté, et vous dans ma gambou la moko, ma pression autorisation d'ouverture. Il y a mis balai, et ça l'a dit pour informer par moi régé, le syndicat sur le bandit du Congo, dans le lien certaines promesses, ma commis candidat au suspens de l'activité à syndicat, n'a pas commis ni d'abord. En violant toujours, il y a mis bien pour attaquer mon compte à l'école. La loi portant code de travail, article 252 de l'OBIN. Syndicat, par contre, il faut suspendre et monter par voie administrative. Pourquoi parce que vous avez un peu comme vous allez se comporter comme si vous avez représenté le chef de l'État dans l'entité de la banque. En tant que syndicat, vous dites que vous avez va violer intentionnellement les bébés ou les pour la de la population. Mais en tant que syndicat, de poser des actes, de fournir des membres de la mission, parce que nous avons un compte de côté. Nous avons pour moi, c'est Oyo. Parce que nous avons aussi une activité en syndicat. Nous avons une base de la mission mise en place. Nous avons une lettre à mise en demain, il y a trois jours. Ceux qui vont s'exécuter, ils vont s'exécuter dans le droit de la banque. À partir de mardi prochain, pour ça, la grève, pour ma frère forfaitaire, la marche, on a fait frère forfaitaire et vous avez un caca comme vous le pouvez son arbre. Na commune Yantsele, plus précisément na quartier Kimpoko 1 binomoko botala mode de vie ya bandeko kuna ezalaka ndenge nini Pro Congo Mag et kitaki kuna pona bina. Tozali na commune Yantsele, plus précisément na quartier Kimpoko 1. Ba tunyo so oyo bakenda kuna bibembe na cimetière ya nécropole de ba yebi quartier oyo tire kitoko. Kasi population ya coin oyo ba soufraka na makambu e belé bondi melangai. Ya liboso ezali bongo likambo etali nzela bino moko botala etana yango. Alors que route oyo nde ezali principal oye koti sakabatu na Kimpoko 1. Kutu kaka yangonde, yeme makabatu inde tina cimetière pour que bakunda bibeme na bango tre kito. Bamitu kebele, soki basalike bate, e baluka kande awa. Kote ya ba moto, koloba na ote, parce que salaka na yango journete, il faut bali ambwengi, c'est-à-dire, faut bakweya. Yami bale, ezali bongo problème ya mai, soki oye na Kimpoko 1, longola na yo likanisi, ya komela mai ya eau potable, donc, ndima na okaka, komela mai ya mabulu. Soki po eboyi, olobio mela ya forage, ndima ko sala ba kilometre ya milayi na makolo, obima nanu mabiata, pona ozwa mai yango. Troisième, ezali nde bongo pona courant ya SNEL, tellement banda kwe tongama deje bele kasi SNEL, po kol chabango courant ezwa kata. Population bango morone ba sangi sa bambongo po na kobenda courant, c'est-à-dire quartier na bango pesa la limate yango bomoni balekisa ba câble ya likolo ya banzete ya bambu. Mais courant yango pe mavwanga na mavwanga kutu depuis ekinda et sali déjà plus de 2 mois oyo yakate kutu na ba câble ya misusu et komi déjà ko yibama suite ya molili oyo ezalaka awo. To sala courant zo pesa ba $30 ba $20 ba $40 mais momo yo vraiment on a posé que nous tous avons fait alimenter, tous avons fait ce bâtiment qu'on a eu, tous avons compté dans la ville. Pour absence de courant,
Bakonzi, population ya Kimpoko na commune ya Nsele, baza kobele la bino, botale na bango nanu likambu ya nzela, eau potable na électricité, parce que baza na ville province ya Kinshasa. Tangu tozolo bela district ya Tchangu, bango pe, baza na kati. Donc, baza na droit ya kobénéficie na biloko misatu oyo, loko la bakartye misusu ya capital. Na komini ya Kimbanseke pe bazali ko lela pasi ya mai kutu bakoma na bango kana tekniki ya forage batali si régie de zo pe batuni motuna a quand une grande solution pour na part na bango. Et comment na yango normal comme la mai ya forage na ville province ya Kinshasa alors que régie de zo azali sensé ya ko pesa bakinwa au potable kasimisala na ye mabe makasi ndakisa tozali na quartier Luebo na komini ya Kimbanseke bota la bino moko ndenge bandeko bakoma koya kotonda na forage oyo kaka pona kozwa mai pona ngam na bango mai ebi makali susu te na ba robine malgré ba démarche ya ndenge na ndenge basala auprès ya bakondi ya régie de zo kasi batikala kozwa suite ya malonga te pona demande na bango lokola esimbaka te na gauche talati na batalisaka mandoki na droite veut dire epai ya bakondi ya l'état na souci se moko ya kozwa toujours solution na likambo oyo ya pasi ya mai kasi bakondi ya l'état pe inquipa veut dire pas de suite favorable na demande na bango tozi zaka na ba forage siko forage abangato banoze la pompe emona te baba kisabiso ba forage siko maya pompe tozo kotezo komate zo suka kana sebiso kote likolo ezo komate baya wayo ba kisabiso ba forage ba kondi ya régie des eaux soki bokoko kanabino lisusu ko pesa bakinwa au potable te tangu yango oya koloba po balia kanga ingai na soni te pamba te na tangu bozali koyoka soni pona kosenga abandon bakinwa nde bazali ko souffrir na likambu ya mai avançons seulement polobi ekole kalelo. Na quartier qui sente na kimbante ke population sunola mapango likolo ya non courage ya rivière Mtsanga bolanda bino moko ba détail na commentaire oyo. Boko kanisa yango neti na bokungu ikela na grand équateur zolande tozali na capitale ya République démocratique du Congo Kinshasa oyeke na Nsangu na commune ya Kimbateke précisément na pont oye kaboli quartier ki santu na mavyokele oye bozali komona nde babengaka mai ya Nsanga lokola ezanga na yango kirete ekoma soki mbula enoki ba mapangu nyonso ya kotoyo ilfo ebongwana nango maziba soko salere ya kolega awa ba 17h to 18h okokuta koral moko eza remplace mpona koyemba kosepelisa bahabitant ya coin oyo ezalaka kaka bokomprendre ke ezalaka nde koral ya magorodo mai yango esukaka kaka na libanda ya mapangu te kasi ekotelaka bango ntina bandako bino moko botala neti parcelle oyo ebongwana na yango maziba na misika fourmi mpe bakoki kokanga nzombo to mpe monganza kaka awa balambi mpe balie la plupart ya mapangu ya coin oyo bakolo na yango bakima basundola na bango mapangu bakenda kokoma balocataire quelque part parce que awa moye ya kovivre malamu ezalaka te kasi mpona koyeba ndenge nini badindaka boyoka ndenge papa Kodia a expliqué bato bazoya na mboka na biso bazo kobongisa mboka teme bazo kobebisa mboka bino bosali prince kobanda Saint-Thérèse ti cimetière ka niveau oye uti 13 na uti cimetière botindi na vako vako ango botindi eske liviere wana botindi mai wana eza munene ndenge nini papa Kodia ebongo soki mbule za kobeta osaka ndenge nini pona kotalisa tongo tous les cas sont qui maille et boule nuki donc la mataka na mesa nane to onyo kama tala ta yo moko ba poto poto vraiment on dirait to za batu mususu école mususu pona nini soko bazwi kaka place wana babosa na kabiso yango to tuni motuna bourgmestre ya commune ya Kimbateki est-ce que et si obeta tourne quand te qui sent tout pona otala ndenge population na vivre kana ba difficulté mawa bourgmestre ya bureau tu ebite soki pona na nini est-ce que bureau na ongo pe za kana climatiser si au terrain musala na yo ma papa na ma papa e bongo bino pe ba elu ya Kimbateki bokenda wapi boya baka que ba habitants yo soya côté yo esi batimbeli bino yango mama maîtresse yebisa bakongolais badepute bayaka kokosa bino na periode ya baélection na nini bakosi biso kana sakwe bamongwa sakwe baloso esili
Article 15 kaka nenge zalaka luka na motoki na yondo kozwa papa boya na ye kimoyibi tope koko ma criminel na edi ya kekele talaba ar oyo ye akriaka. Na République démocratique du Congo, soki oza kokufaka ba mia sa eloko ya kosala, seke yo moko ulingi na yo. Tala neti papa oyo, apona na ye kosala ka musala ya ba œuvre artisanale, aza soni abora na mai. Bondi melanga, asala ka ba ar ya ndenge na ndenge bokoki komona na ed kaka ya ba kekele. Neti oyo, azali kosala kiti ya kofandela kasi na forme ya cœur. Soki bobendi bilili très malamu, bokomona ke forme ya ba kiti oyo ba komi kosale la yango mingi na ba mariage coutumier awa na ville province ya Kinshasa. Wana, romona mobali alati lo la igwe, mwasi alati lo la reine, basima ina loboko pona kokota. Wana décor bien planté na ba kiti ya kekele na forme ya cœur. Kasi bota la ndenge basala ka yango. Kaka na musala oyo nde papa oyo atangisela yango bana na ye mimi na pale mikolo nyonso irataraté po bazala bango mobimba. Et puis abomba mayele oyo pona ye mokote abimisa ba élève e belle oyo pe ba koma ma maître na kwa na bango bazali pe ko évoluer tire kitoko na batili na bango na micro ya pro Congo ma boyo ka communication abe ya ba parents mususu tango papa avant abomo ya ye musala batili na kabana na bango te. Si on a été jeune, on a été intéressé que non, papa, on a besoin de la moussala. Si on a besoin de la moussala, on a besoin de la moussala. Ministre ya peme, tala batu ya kotia maboko bango yeyo, et surtout, ba ar na bango, ezali penza ko garde image ya culture ya bakoko na biso. Mi kolonio so tolobara na bino awa na magazine Pro Congo, ke musala ya zoba izalakate, me lorola yo mona kayango biak, italio, yebaka ki age za ko pusana, matama pe, ezo ke deja na procedir ya kokwea. Oko kanga tata mwa sindoki, alors que, alokana oyote, et puis marama vina yo, atikala okipe ya ngote yomokonde ubuera koyoka conseil ya magazine Pro Congo. Bozala ki ebele na kati avion ya information to pesi bino merci po na fidélité confiance o bozali ko renouvelé po na lelo to suki awa to atterrir na kimia po a crash ezalakate to kutani lobby.